On acclame plus fort pour Jésus. Et choper à la seule cri de joie. Que le frère Lando a l'habitude de chanter. On est en train de chanter ça. J'aimerais que tu puisses chanter ça avec considération. Il a l'habitude de nous dire ceci. Est-ce que pour nous Amen. Mais aux autres que makamuna yo nyoso wana mabe ezotelema yo ozo avancer. Amen. Est-ce qu'on peut chanter ça? Consciente de cette cantique. Okoki pensa. Oyi telemi Pona Congo. Oyi telemi Pona la source. Oyi telemi Lokola Josué bandeko wa telemi sakimo. Dosila Wanande moina Wanande moinanga Ata inelinga ye Ata ele kelinga ye Nako bangaranga ino Nako lengaranga ino Oya kelanga azali na bamoyo Oya ponanga ayeni na bamoyo Oya ponanga nakobanga te mokili oyo moto tenase akobangisanga mpona yebi oyo azaka ntinanga aleki biloko nyonso na se na kuya kolemba nzoto te kasi na montre ya bato ya mokili ezali lokola ndembo tokobeta na terrain ezali lokola ndembo tokobeta na terrain moto na moto akoki mpe kozala na sifle na ye kasi sifle oyo bato batingaka biso ezali sifle ya libitement ya terrain soki ya sifle te mato ekosila te ce qui a le vite, mate kosila teo. Alibi trabo moinanga, se yesu mwana na nzambe. Yende ayebita munini mati kosila. Elonga nanga, elonga nanga, elonga nanga inazali. Nakobanga nanga elokote. Nakoti kangate, na yoga soni liboso. Yabanguna nanga akozala nanga kidola suka motole ya motolanga Parti mepe atelemisa kimoi Parti mepe atelemisa kimoi Azalaki na nzela yoki mokonzi aza koleka agangi fils de David et pitié de moi bato bagangeli ye yo kanga monoko alobi lisusu mbala mibale pitié de moi bato bapinaki ye yo kanga monoko Yesu abaluki atali ye pe alobi yo mwana na time nasala na yo nine yo fils de time nasala na yo nine
Est-ce que tu peux acclamer pour le Seigneur? Kokobeta maboko pour okumu na Nzambe. Ozobeta maboko. Prier en disant ceci. Na losambo na yo. Je veux voir ta gloire dans ma vie. Ozoloba nzana ngina mona kembo na bombo enanga. En train d'acclamer pour le Seigneur. Ozobeta maboko pona nkolo. De dire au Seigneur. Ozosengo ozoloba na Nzambe. Na lingi na mona kembo na yo nkolo. Na lingi na mona kembo na tongwa lelo. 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 Ozosambela na kombo na Yesu Masia. Na la mandele broshana rakata saye. Erando lo sobroshandele goseta la mande. Il est mon lo sobroshalema. Le canto lo sopo le gatea. Le rosoto lo mondele. Rekete lo sotolo. Sama. Ozosambela. Ozosambela. Ozoloba na Nzambe na lingi na mona kembo na yo. Sama. Ratelo setele monelo ikatele rosale kapaye razutale gotele brosaya ratolo boseregetole ratala mandele bosaye. Jésus, fais-nous voir ta gloire, Seigneur. Sarabi soto mona kembo na nkolo. Fais-nous voir ta gloire. Salabi soto mona kembo na tongwa lelo. Fais-nous voir ta gloire. Salabi soto mona kembo na tongwa lelo. Fais-nous voir ta gloire. Salabi soto mona kembo na tongwa lelo. Fais-nous voir ta gloire. Salabi soto mona kembo na tongwa lelo. Salabi so comme Moïse. Okola Mose. Voici à la montagne. Talabiso na ngomba. Comme Moïse. Okola Mose. Voici à te plaire. Talabiso na makona yo. Tosengi mingi. Toleli mingi nkolo. Sili. Amen. Metongo ya lelo. Toye. Kana phrase oyo. Lakisa biso kembo. Toye kolo. Tombo ya lelo. Toye. Tosenga ebelete. Toye. Kembo na yo. Toye. Lakisa biso kembo. Toye. Lakisa biso. Toye. Toye. Kembo na yo. Toye. Biso. Kembo na yo na bina biso. Toye. Juste ta gloire, Seigneur. Toye. Devant encore, Sama, devant encore, Sama. Teye, baina yonkolo. Tiki banda kuyese Sarabi kamwa lelo lelo Toye Bana Gogolo She kontolo zobradia Koranda la mandolo zobradia da rakata zia da ramadi Orazo tale brosha la ramadi. Jésus est au contrôle, Papa est au contrôle, Jésus est au contrôle, au contrôle.
papa est au contrôle. Dans Romains chapitre 8, Na Romain mokapona mwambe tata kutanga liboso la Bible me dit, bibelo boye il n'y a aucune condamnation ezana bokangamite pour toute personne qui est pona en moto Jésus. nyonso azana na Yesu Masia. Tu vas battre la main. Okobeta Tu maboko vas proclamer que okotatola je suis en Christ. ngai nazali kati na Parce Yesu que Christ il est à moi. po ete Yesu azali kati na Le nga diable n'a rien à moi. monguna azali na eloko te ya ngai Rien ne me contrôle. eloko moko te ekokanga nga Rien ne me condamne. eloko moko te ekokanga La nga maladie n'a pas de place. maladi ezali na esika Les te mauvaises choses n'ont pas de place. makambo ya mabe ezali na Le esika te chômage n'a pas de place. kozali mosala ezali na esika te ozali kosambela na kombo na ko Yesu Masia ozobeta maboko ozosambela ozoloba lokola nazali kati na Yesu eloko moko te ekokanga nga Yesu azali au contrôle maladi ekokanga nga te pasi ekokanga nga te bozangi mosala ekokanga nga te eta maboko ozosambela yo ozali akokangama te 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 sambela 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 ozali na Yesu ozali kati ya Yesu eloko ekokanga yo eza te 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 Qui est en Jésus-Christ, il n'y a pas aucune condamnation pour toute personne qui est en Jésus. bokangami ezali te Non, bokangami ezali te il n'y a pas mpona moto nyonso azali kati na Yesu aucune bokangami eza te il n'y a pas bokangami eza te condamnation bokangami eza te qui est en Jésus-Christ. Orandele broshanda ramane. Emandele broshanda ramane. Écoutez ce que la parole de Dieu nous dit. yoka makambo biyo Dans ezoloba Romains chapitre 8, le verset na 20. Rome mokapona matata ya kotanga ya tuku mibale ndeko wine Frère Winner, ndeko wine si l'esprit soki molimo de celui qui a ressuscité Christ na moto oyo alamusaki entre Yesu les morts na kati na bakufi habite en vous, afandika na biso habite en vous. afandika na Celui biso qui a ressuscité Christ oyo alamusaki Yesu kati na bakufi mais entre les morts, kati na bakufi il rendra aussi votre vie. azali mpe na bomoi na bino Alléluia. Il va rendre akokomisa bino mpe bomoi aussi la vie à votre corps mortel. akokomisa mpe nzoto na bino bomoi C'est lui, moto oyo l'esprit molimo qui a ressuscité Jésus-Christ. oyo elamusaki Yesu Masia molimo wana Ressuscité Christ. oyo elamusaki Yesu kati na bakufi eza kaka molimo moko yango mpe kopesa bomoi yango mpe kopesa bomoi na bino yango mpe ekopesa nzoto na bino ekopesa na nzoto na bino ekopesa makambo oyo bato mokili bakoki kopesa te na Jesu alobi napesi bino molimo na nga napie bino kimia na nga napie bino esengo oyo mokili ekoki kopia bino te makambo wana babengi yango ezali likambo te ezali moto babengi molimo na Nzambe soki molimo wana oyo elamusaki Yesu kati na bakufi soki molimo wana ezali ekopesa yo mpe ekopesa bino mpe nzoto na bino bomoi ozobeta maboko ozosambela ozotatola bomoi
na makambo nyonso bomoi na makambo nyonso na misala na yo ezali mpe na ntina tongwa lelo na nzela ya molimo na Nzambe apesa bino bomoi apesa bino bomoi libala ezali mpe na ntina tongwa lelo ozosambela sambela sambela na sambela sambela molimo elamusaki Yesu Masia na kunda elamusaki Yesu Masia kati ya bakufi eyape kopesa bomoi na nzoto na yo. L'Esprit de Dieu vivant, l'Esprit de Dieu vivant epesa bomoi na nzoto na yo elongola yo na kunda elongola yo kati ya bakufi epesa yo bomo. Sambela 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 sambela. Yesu Masia inatongwa lelo. Yesu Masia inatongwa lelo. Toi qui as des problèmes, yo moto za na problème, la solution. Soit solution. On a intérêt ta vie. On a intérêt tes finances. Bakundaki mbongo na yo. On a intérêt ta santé. Bakundaki santé na yo. On a intérêt ton travail. Bakundaki mosala na yo. Mais na tongo lelo. Tiens debout. Na telemi. Une foi prophétique. Bona mongongo esakoli. Nazo sakola. Nazo takola. Bolamuki na nzela ya molimo na Nzambe bolamuki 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 nyonso ya yo elamuka nyonso bakunda elamuka na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. La Bible nous dit ceci. Daniel Aweboye. Dans le verset 26 de Romains chapitre 8. Na mokapona tukumi bale na motoba. Loyenge mokope. L'esprit nous aide. Molimo esunga kabiso. Dans la faiblesse. Na bolembu. Est-ce que kosa mutumo kwa sana fait sana bolembu sika oyo? Amen. Biso yo toza ko telema. Amen. Nous sommes tous debout. Totelemi biso nyonso likolo. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a des faiblesses sensibles? Eza na moto moko azali na bolembu akati na esika. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a des faiblesses sensibles? Moto moko azali na bolembu kati na esika. Bibele obiboye. L'esprit nous aide. Molimo esunga kabiso. Notre faiblesse. Na bolembu na Car biso. nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander. Poete toyebi te o ezo sengela na biso. Mais molimo na Nzambe emoko. Par des soupirs inexprimables. Azali penza na likambo wana ya kolakisa biso. Ye moto atutaka mitema. Ayebi pena likanisi ya molimo. Le verset 28. Nous savons du reste. Toyebi o etikali makambo nyonso ezali na nsima ya moto oyo alingi Nzambe. Ceux qui sont appelés selon son dessein. Moto abengami penza akolandisa mekelo na ye. Molingami na nina tiona kondima tongwa lelo. Obengamaki epai ya Nzambe. Obengamaki epai ya tata na molimo te. Obengamaki epai ya moto te. Obengamaki mpo na babato ya libota na yo te. Mais obengamaki mpo na Nzambe. Banda koyebisa Nzambe loba na Nzambe talisa bolembu na yo loba na ye elobami boye yo ndo moto osungaka biso na bolembu tala bolembu na nga tala penza makambo ezotungisa tala penza dilunu tala penza kanda tala penza makambo ya mabe tala penza makambo ya etamboli mabe tala penza bolaku
Sunganga na bolembu. Banda kosambela komona Yesu. Talisa nzambe bolembu na yo. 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 Sambela, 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 sambela. Sambela, sambela. Talisa nzambe bolembu na yo. Soki eza vie ya mabe, talisa nzambe. Soki ezali kozanga, talisa nzambe. Soki ezali maladi, talisa nzambe. Priez. Sambela, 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 sambela. Talisa nzambe bolembu na yo. Bolembu na yo, talisa nzambe. Bolembu na yo, talisa nzambe. Yende moto akopesa yo makasi. Yenda za na solution. Yenda za na solution. Yenda za na solution. Talisa nzambe. Commence à prier en esprit. Banda kosambela na molimo. Banda kosambela na molimo. Banda kosambela na molimo. Sekete rababababababa. Rubete kepetara seketa. Imandaraba soprete. Ikete ratea. Ikete rabasepe. Roba yabakapea. Roba seketeka. Imandorobo shanda babababababa. Ikete rabasote. Ikete mandorobo seya. Pepe karaketa. Pepe karaketa. Suketeka. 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 Imandorobo sheka. Ipotake Reba Sakatera Reba Sakatera Imandorobo Shende Reba Baba Reba Baba Ibaraba Kape. Matondo moribo na nzambe. Matondo moriba mini moribo na nzambe. Matondo moribo na nzambe. Merci pour la délivrance. Matondo pona bokangori na tongwa lelo. Matondo pona bobongwani na tongwa lelo. Matondo pona etamboli ya sika. Merci cher Saint. Matondo moribo na nzambe. Merci parce que tu habites en nous. Matondo po yo ofanda kakati na biso. Merci parce que ce matin tu vas nous faire du bien. Matondo po na tongwa lelo kosala biso badiki Parle à diki. notre âme ce matin. Lobela penza balema na biso. Parle à nos cœurs. Lobela mitema. Laisse que ta parole puisse être une sémence. Tika ete liloba na penza sala nkona. Que nos cœurs puissent être de bonne terre. Mitema na biso eza mabele ya malamu ya koyamba nkona. Na koyoka liloba na yo. Tika ete makambo ebongwana. Parle-nous puissant. Na kombo na kona biso masia. Nous avons ici prié. Tobona ya kondima. Betela Yesu maboko na mololo. Nous allons prendre notre place. Tokozwa bisika na biso ya kofanda. S'il vous plaît, béni. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'aimerais faire quelque chose pour la chorale. Nalingi nasala eloko moko na bayembi. J'aimerais être accompagné par vous tous. Nalingi ete bango batindikama na bino nyonso. J'ai besoin d'acheter les uniformes pour la chorale. Nalingi nasombela bango penza elatelo. Tout ce que vous allez donner, venez le mettre dans ma main. Nalingi penza na nyonso bokopesa boya kotia loboko nanga. Tozwa penza tango.
On gagne le temps. On gagne le temps. Na lombango penza. Vous savez, nous devons acheter les éléphants pour nous. Nyonso bozali na yango boya kopesa tosombela bango bilamba ya kolata. En tout cas penza bopamboli le mananga na tongo ya lelo. Pour toute la chorale. Na lobi penza na bayembi nyonso bopamboli penza le mananga na tongo ya lelo. Na lingi penza na pesa bino esengo. Ngai moko te na eklesi ya mobimba. On gagne le temps, on gagne le temps. Tosala penza ya lombango. Soyez bénis. Amen. Soyez bénis. Amen. Soyez bénis. Soyez prospères. Au nom puissant de Jésus. On gagne le temps. Tosala penza ya lombango. Soyez bénis. Amen. Soyez bénis. Amen. Soyez bénis. Amen. Il faut qu'on apprécier bato sotango bazana bomo. Esengeli penza toyeba na kosepela na bato bazali na makambo ya malamu. Soki bazali su na bomo itende okomi kondima bolamu na bango. Béni, tu peux m'aider? Amen. Alléluia. Soyez bénis. Est-ce qu'on peut apprécier? Bopambola mabwe tukoko beta maboko bosepela bayembi bandeko bayembi malamu. Alléluia. Amen. Soki mutazo sala bolamu boyeba ko apprécier nazana bomo. Amen. Alléluia. Amen. Obanda ko ya ko apprécier mutu soki akufi béni okay. Bani ko emba malamu tango zaki na bomo bani ko sala nini? Moyen. Je te pose la question. Na tuni yo motuna. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que les lois bayembi mabe? Te bayembi malamu. Amen. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. Nzambe na ngai pambola bino penza makasi. To continue toujours pour sambela pona bandeko. Tokoba penza pona kobonde antina bandeko na biso akoyemba. Toujours à prier pour vous. Tobondela pona bango. Le Seigneur vous bénisse abondamment. Nzamba pambola bino mingi penza. Semaine oyo toujours sombela bino batenia sika. Amen. Parce que vous allez andeni ni onyo subokozwa. Ebi ke bolinga kama puta teme onyo subokozwa bolo baka amen. Amen. Alléluia. Amen. On acclame pour la gloire de Dieu. Tobeti maboko pona okumpeke mona Nzambe. Nous sommes bénis ce matin Topambola mina tongo lelo d'adorer le Seigneur avec na kokumisa les Nzambe hommes de Dieu. elongo na basali ya Nzambe. C'est un couple qui nous a visités. Ezali couple moko penza baye kotala biso tongo lelo. Le fidèle, est-ce qu'il peut se tenir debout? On va les apprécier au milieu de nous. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Seigneur pour la présence? Amen. L'homme et la femme de Dieu au milieu de nous. Moto pe mwasi ya Nzambe bazali kati na biso. Vous êtes le bienvenu chez nous à l'église. Boyei malamu kati na etonga. Nzamba pambola bino penza mingi. Merci beaucoup, veuillez prendre place. Matondo mingi Nous penza. sommes bénis ce matin. Topambola mina tongo Nous lelo. savoir aussi ce matin. E ya komona bino pe na tongo lelo. Alors bien, na pambwa mina tongo lelo komona yo. Amen. Et ça, mon message noté, mais c'est juste la grâce de Dieu. Yango ezali kaka ngolu to mesana te kola mukatango C'est nyonso. ça mon message noté, mais c'est la grâce de Dieu. Amen. Je dis encore merci à Dieu pour la grâce et la faveur qui nous accorde. Na lobi lisu matondo na Nzambe pona ngolu pe lokola pesi ngai tina ekozala kati na bino na tongo lelo. Pour venir vous prêcher la parole de Dieu. Ya kotelema lelo na tongo lelo pona kotia bino loba Je Nzambe. ne suis pas spécial. Nazali penza moto aleki bato te ezali kaka ngolu. C'est pas parce que je connais. Ezali te pona C'est yebi. la faveur de Dieu. Yango ezali kaka ngolu na Nzambe. Encore merci à notre famille et source de vie. Na lobi lisu matondo na libota na biso ya bisiba na bomoi basi pe basali na Nzambe o bazali kaka na biso to beteli bango maboko. Betela bango maboko. Nos frères au milieu de nous. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Cette semaine, nous avions été bénis avec les enfants de la maison. Poso penza to pambola maki na bana ndako. Nous étions avec nos mamans. Nos Tozalaki deux mamans penza qui ba nous mama na ont biso mbalo bateaka biso awa. Nous étions avec nos frères. Tozalaki penza ba ngami na biso bateaka biso awa. C'était magnifique. En tout cas yango ezalaki On malamu. n'a pas le temps de revenir de tout. Tozali penza na tango ya kozonga na nyonso te. Mais si tu as besoin de prédication, de messages, Mais soko ozali na posa ya mateya tu peux aller sur notre chaîne YouTube. okoki kokende penza na singa na biso ya YouTube. Tu peux aller sur notre page Facebook. Okoki kokende penza na bise na lisanga na biso ya Facebook. Notre groupe WhatsApp. Okoki kokende lisanga na biso ya WhatsApp. Mais tous nos messages dans ces plateformes En tout cas matelo nyonso ezali wana. pour permettre que chacun de nous, même à la maison, tu peux
revenir au message. Pona kosunga ete moko na miso ata na ndako abanda kobanda mateya yango. Et si tu n'es pas dans les groupes WhatsApp, Et soko zali na lisanga ya WhatsApp tu vas te, écrire seulement le numéro et le nom. okoma kaka numéro na téléphone na Tu vas kombo, donner ça même au protocole. okopesa yango na Et quand babateli. il en est de donner l'offrande, Église. tu vas mettre dans le panier de l'offrande. Tango kopesa libonza na On va kotia yango prendre ata votre na. numéro et on va jeter ça dans les groupes WhatsApp. Amen. Parce que il est ici quand tu as maté na biso nyoso mais maté wana ezalaka ya audio. Amen. Na yebi ke nzambe akoyeba kopambola yo na banzela wana nyoso. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous sommes dans Genèse. Tozali na mokade bandeli. Aujourd'hui, Lelo nous allons faire une étude biblique. tokosala penza kotanga Nous Biblia. allons essayer de prêcher. Toko meka ya kotea. S'il vous plaît, veuillez vous mettre. Boy na sengi bino bolimbo ko kofanda. Veuillez vous mettre. Bokoy kofanda. Bokoy kofanda. Amen. Amen. Nous sommes dans Genèse, chapitre Nous mokanda bandeli mokanda liboso. le verset 11 à 12. Tata kotanga ya zomi na moko na zomi na mbale. Genèse, chapitre 1er, Mokanda liboso. verset 11 à 12. Liboso tata kotanga ya zomi na moko na zomi na mbale. Natangi lo banzambe na koma Yesu Masia. Puis Dieu dit Boy nzamba lobi. que la lumière, bon, vous pouvez même interpréter ça, dérange pas, Boy nzamba lobi. que la terre produise de la verdure, Boye penza mabele ebimisa biloko na yango. de l'herbe portant de la semence, Banzete o ekomema mbuma. des arbres fruitiers donnant du fruit selon leur espèce, Banzete o penza ekopesa mbuma yango kolandisa matango na yango. et ayant leur semence sur la terre. Ezala penza na bankona na yango na mabele. Et cela fit ainsi. Yango esalamaki bongo. La terre produisit de la verdure, Mabele penza ebimisaki biloko na yango. l'herbe portant de la semence selon son Banzete o espèce, ememaki penza bambuma kolandisa et matango na des yango. arbres donnant du fruit ayant en eux leur semence selon leur espèce. Banzete o penza ememaki bambuma ekolia kolandisa matango na yango. Soulignez ça dans ta Bible. Tia yango mondelu na Biblia yo. Dieu vit que cela était bon. Nzambe amoni ete yango ezali malamu. C'est ce qu'on a mal. Amen. Dieu, il a créé, Nkolo asali il a parlé, alobi et il y a eu des choses. ezali na makambo o penza Et esalamaki. à la fin, la Bible nous dit ceci. Na suka be lobi boye. Dieu, Nzambe il a vu amoni que cela yango était bon. yango ezali malamu. Alors, j'ai besoin que vous puissiez bien m'écouter sur le deuxième texte. Nalingi ete boyokanga malamu na kolanda ntango ya Nous mibale. sommes dans Genèse, chapitre 2. Wana tozali mokanda ebandeli mokanda ya mibale tata ya kotanga ya mitano. Le verset 2, chapitre 5. Je vais le lire lentement. Interprète ça très bien, mon frère. Na kotanga yango malembe limbola yango malamu ndeko. Bibele boye. Genèse, chapitre 2, verset 5. Genèse mokapo na mibale tata ya kotanga ya mitano. Aucun arbuste des champs n'était encore sur la terre, Ezalaki ata na eloko moko te ezalaki na mabele. et aucune herbe des champs ne germait encore. Ezalaki ata na nzete moko te ya zamba ebandaki kobota Car nanu. l'Éternel Dieu Boye Nzambe n'avait pas fait pleuvoir sur la terre yango asalaki ata eloko moko te na mabele. Abetsaki mbula te na mabele. Car l'Éternel Dieu n'avait pas fait pleuvoir sur la terre, Boye Nzambe abetsaki mbula te na mabele. et il n'y avait point d'homme pour cultiver les sols. Ezalaki pe na mutu moko te penza po ayeba kokolisa mabele Parole wana. du Seigneur. Amen. Loba Nzambe wana tobeti maboko. Genèse, Genèse chapitre 5, mokapo na mitano le verset 28 à 29. Là, je vais lire celle pour gagner le tata temps. ya kotanga ya tuku mibale na motoba pe na libwa. La Bible nous dit ceci. Le mec âgé de 182 ans engendra un fils et il lui donna le nom de Noé en disant, c'est lui qui nous consolera de nos fatigues. Est-ce que tu peux souligner ça dans ta Bible? C'est lui qui nous consolera de nos fatigues et du travail pénible de nos mains, provenant de cette terre qu'est la terre maudite. Parole du Seigneur. Amen. Nous allons sauter dans le chapitre 8, le verset 21. L'Éternel sentit une odeur agréable et l'Éternel dit en son cœur, je ne maudirai plus la terre
à cause de l'homme, parce que les pensées du cœur de l'homme sont mauvaises de sa jeunesse. Et je ne frapperai plus tout ce qui est vivant, comme je le fais, parole du Seigneur. Amen. Chapitre 9 de Genèse, le verset 11. J'établis mon alliance avec vous. Aucune chair ne sera plus exterminée par les eaux du déluge. Et il n'y aura plus de déluge pour détruire la terre. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Nous sommes dans le Nouveau Testament. Tozali na mokanda ya mibale, buku ya mibale. Marc. Na mokanda ya Marc. C'est l'un des chapitres que j'apprécie beaucoup. Yango penza ezali mokanda moko na lingaka mingi. Chapitre 16. Marc mokapo. Le verset 2. Mokapo na zomi na motoba tata ya kutanga ya moko na mine. La Bible nous dit ceci. Le verset 2. Il appela et lui dit, qu'est-ce que j'entends dire de toi? Raconte de ton administration, car tu ne pourras plus d'administrer bien. L'économe dit à lui-même, que ferai-je puisque mon maître m'ôte l'administration de ses biens? Travailler à la terre, je ne le puis. Mendier, j'en ai honte. Je sais ce que je ferai pour qu'il y ait des gens qui me reçoivent dans leur maison quand je serai destitué de mon emploi. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Matthieu 28. Matthieu mokapona tukumi bale na motoba. Matthieu chapitre 28. Matthieu mokapona tukumi bale na motoba. Le verset 2. Tata ya kutanga ya mibale. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Oh, je suis désolé, Natanga Kinde Marc au lieu de Luc. Je lis Marc au lieu de. Lui Matthieu. Non, au lieu de Marc, c'est Marc. Natanga Kinde Luc. Je suis désolé. Voilà, nous sommes là. La Bible nous dit ceci, Marc chapitre 16, le verset 2 à 4. Le premier jour de la semaine, elles se rendirent au sépulcre des grands matins, comme le soleil venait de se lever. Elles disaient entre elles, qui nous roulera la pierre loin de l'entrée du sépulcre? Et levant les yeux, elle aperçut que la pierre était roulée, de très grandes avaient été roulées. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole? Alléluia. Amen. Saluez votre voisin de gauche. En tout cas, personne de konayo azali mopanzi ya loboko ya mwasi to ya mobali loba na yo zali moko ya libota nanga. Alléluia. Amen. Ce matin, j'ai un long thème. Na tongo lelo penza nazali na été le moko. J'ai un long thème. Été le moko molai. Et je l'ai intitulé ceci. Na pesi yango boye. Souffrez seulement comme ça, vous qui écrivez. Bonyo kaka bongo batu Les bokoma. langages Elobeli. et les mouvements de la foi Pe koninga na kondima. qui nous introduisent Oye kokotsa biso dans ma saison de gloire. na tango na ngai ya kembo. Est-ce qu'on comprend ça très bien? To soso yango malamu. Les langages Elobeli. et les mouvements Pe koningana de la foi ya kondima. qui nous introduisent Oye kokotsa biso dans ma saison, na tango na nga. dans la saison de Na gloire, tango na biso ya kembo. dans ma saison. Na tango na ngai ya kembo. Cette semaine, c'est une semaine de saison de gloire. Poso oyo ezali poso moko penza ya tango ya Et le kembo. Seigneur m'a mandaté Nkolo penza atei ngai de motuya venir pour vous introduire dans votre saison de gloire. ya koya kokotisa bino na tango na bino Alors, penza ya kembo. j'aimerais bien que tu ne puisses pas manquer dans cette semaine. Nalingi malamu ete ozanga te na Tu as poso déjà oyo. raté les 2 semaines qui est passé. Ozangaki na bamposo mibalo Mais dans elekaki. cette semaine, ne ratez pas. Boye na mposo okozanga te. Parce que tu ne vas pas rester comme tu étais. Po ete okotika ya te olengo Parce que tu yaki. vas rencontrer la destinée de ta vie. Po ete okokuta ndeli ya Parce bomoi que na tu vas yo. vivre ta saison de gloire. Okobika penza tango na yo ya kembo na kolimbola. On parle de langage.
tozoba elobeli. Elobeli c'est la capacité humaine de communiquer une pensée. ezali makoki ya moto yako tatola penza likanisi na ye. Par exemple, ce que je suis en train de faire maintenant, na kotalisa o nazosala sikoyo c'est un langage. elobeli. Le langage, ça peut s'agir d'un système de signes vocaux. Elobeli penza ekoki komonisa mape na bilembo ya mongongo. Quand je suis en train de parler comme ça, Tango nazolo baboye ce sont des signes vocaux d'un langage. ezali bilembo ya mongongo ya elobeli. Ça peut être par des gesticules, Ekoki des gestes. kozala penza na bisalelo. Façon le baba fait, il faut les choses. Façon je suis en train de faire des gestes comme ça. Amen. Quand je fais comme ça, je suis en train de parler. Nazo biso salanini. Otelema. Si on a sali boye. Ofanda. Yango ezanini, ça langage. Amen. Quand on parle de langage, ça peut être des graphiques. Tango tosolo ba penza La elobeli. technique peut nous aider. Ok, même ça ici. Oyo is eloko isa awa, isa graphique. Amen. Amen. Isa langage. Tango osomo nango oso comprendre que oyo isa centre évangélique, la source de vie. Basala kanini. Apprendre, prier, donner et aller. Et à la fin, connecte. To collect. Et tu comprends la pensée. Il y a église, la source de vie. Boye ososoli likanisi etonga liziba na bomoi. Amen. Ça ici, ça représente le langage de l'église, la source de vie. Boye zota lisapene lobeli ya lingomba liziba na bomoi. Deuxième définition. Eloko elimboli ya mibale. Ou bien même pour en finir, donner la définition de langage, même la parole écrite qui est la Bible. Pona kosukisa kopesa elimboli ya makambo etali loba. C'est un langage. Bibili ya pe ezali elobeli. Pour nous transmettre ce pensée, ce langage. Kolo akomi pona kopesa biso likanisi na ye elobeli na ye. Elimboli ya mibale. Le mouvement. Koningana. Le mouvement, c'est un changement de position dans l'espace. Koningana penza ezali kopongola ndenge ozalaki. Un changement de position dans l'espace. Kobongola penza lolenge. Un changement, c'est une action par laquelle un corps passe d'un lieu à un autre. Yango ezali penza esaelo moko nzoto elekaka na esika na eke na esika mosusu. Tango tosobla koningana. Je suis en ce lieu ici. Nazali awaka na esika boye na tamboli na ke kote mosusu. De l'autre côté. Na ke kote mosusu. Là je fais un mouvement. Wana na ningani. Maintenant quand on parle de la foi. Boye tango tosobla kondima. Selon moi, mais nous allons donner la définition biblique dans le message. Wana ezali kolanisa mangai maite tokopesa limboli ya Biblia. La foi. Kolanisa mangai kondima. C'est une confiance. Ezali penza komi yeba yo moko. Une croyance ferme en quelque chose ou bien à quelqu'un. To kondima moko zena ngona eloko to epa moto. C'est une confiance que tu donnes à quelqu'un. Donc ezali motuya moko ozopesa moto. C'est une confiance qui est ferme que tu donnes à quelqu'un. Motuya moko ya makasi penza ozopesa moto. À quelque chose. To na eloko moko. Et dans Hébreux chapitre 11. Na Hébreux mokapona zob na moko. Wana tokosonga na yango. Dans la Bible nous dit. Wana Bible lobi. La foi. Kondima. C'est une ferme assurance. Ezali penza kondima moko. Des choses qu'on ne voit pas. Et pona makambo tosomona te. Une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Kosala eloko tosomona te. Mais tozondima ete tokozwa. Introduction, bien introduire. Quand on nous dit le langage et le mouvement de la foi qui nous introduit. Donc tolobi elobeli to koningana ya kondima o ekotisa kabiso. Faire entrer quelqu'un ou quelque chose dans un lien. Kokotisa moto to eloko moko na esika. Je prends ce papier mouchoir. Nazui papier mouchoir. Quand je dis je l'introduis. Tango na lobi na kotisi yango. Je suis en train d'introduire ça dans une boîte. Nati yango na boîte. Nati ete na so kotisa. Na kotisi yango na boîte. Amen. Et là, on parle d'introduire. Wana tolobe te kokotisa. Et quand on parle maintenant de la saison, tango tozobe pena na tango. C'est une période de la vie humaine. Ezali tango moko ya bomo ime. Caractérisée par une très particulière. Yango penza etalisami penza na makambo ebele. Caractérisée par une très particulière. Yango penza etalisami na eloko moko kaka. Alléluia. Amen. Quand on dit saison. Tango tolobi tango. Saison, c'est quelque chose. Donc, et ça, période moko ya vie ya mutu. Amen. Oyo akomaka ou bien akotaka na esika moko zo sala eloko moko songolo. Amen. Puis après un temps, eloko ni sali nini?
Il est dit. Amen. Amen. Et maintenant, quand on nous parle maintenant de la gloire, Tango bazolo babiso na là, on a kembo. déjà beaucoup parlé sur la gloire. Tu peux nous donner la définition de la gloire? Wana tolobele yango mingi kembo. Gloire ezali élévation, gloire ezali. Gloire ezali élévation, gloire ezali célébrité, gloire ezali honneur. Gloire ezali grandeur. Merci beaucoup. Est-ce qu'on peut acclamer pour notre bien-aimé? Amen. Alléluia. Amen. Et maintenant, le message que nous avions lu ce matin, Boye était le haut tokopé sana tongwa lelo. selon notre terme, Kolansa mapenza teme na biso le langage, elobeli le mouvement koningana de la foi ya qui kondima. nous introduit Oye kokotsa biso dans ma saison. na tango nanga. Nous devons comprendre, bien-aimé, Esengeli to société que nous molingami. devons avoir certains langages. Esengeli to zala penza na elobeli Nous moko. devons créer en nous certaines images. Esengeli penza to sala emoniseli Nous moko. devons changer notre façon, notre mentalité. Esengeli to bongola lolenge Nous to devons likanisi. commencer à voir des choses différemment. Esengeli to banda komona makambo lolenge Et mosusu. après avoir voir les choses Na différemment, sima ya komona makambo nous lolenge devons mosusu. faire le mouvement. Esengeli to Nous ningana. devons nous déplacer. Esengeli to kende esika Nous devons mosusu. faire quelque chose Esengeli to sala eloko par moko. la foi Na nzela ya kondima pour nous introduire, pona kokotisa biso, pour nous introduire, pona kokotisa biso, pour nous introduire nous-mêmes pona kokotisa biso dans notre moko saison de na gloire. tango na biso ya kembo. J'aimerais te dire ceci. Nalingi naloba na yo boye Ta molingami. saison de gloire est déjà là. Tango na yo ya kembo ezali deja. Ta saison de gloire est déjà là. Tango na yo ya kembo ezali Car la deja. parole de Dieu me dit, Boye Biblia elobi nanga lui, boye. il nous a prédestinés. Ye deja atiaki Il a biso un deja plan makambo. merveilleux pour notre vie. Azalaki deja na makambo ya malamu mpo na biso. Ezali makambo ya pasi C'est un te. bon plan. Ezali makambo ya malamu. Nzambe azana likanisi ya malamu likolo ya vie na biso. Amen. Alors ngonga yo okoyeba ki Nzambe azana likanisi ya malamu likolo ya vie na yo. Amen. Tu sauras maintenant comment marcher avec lui. Okoyeba malamu malamu Tu olenge sauras otambola na ye. comment parler. Okoyeba olenge Tu okoloba. sauras comment s'exprimer. Okoyeba olenge nini okoyi koloba liboso ya bato. Okoyeba olenge nini okotambola. Po ete oyebi malamu Tu n'es ete pas n'importe ozali moto pamba pamba te. Nalingi naloba na Ce n'est yo. pas une prophétie. Ezali esakoli te. Yango nazali kobanisela yo. Yo ozali moto nyonso Tu n'es te. pas comme eux. Ozali lokola bango Tu n'es te. pas comme le membre de ta Ozali famille. lokola bato ya libota na yo te. Ozali lokola bato baza nzinga na yo te. Boye ozali mwana nzambe. Obengami epai na nzambe. Boye na buku ya Esayi. Tata kotanga ya C'est tukubide. lui qui nous a appelés. Moto abengi Il nous biso. a appelés par ton nom. Abengi yo na kombo na yo. Il t'a appelé par ton nom. Nzambe abengi yo na Il kombo na te yo. connaît très bien. Ayebi yo malamu. Des réalités que tu es dans notre traversée aujourd'hui. Boye makambo ozoleka yango lelo. Bien que oti yango kate. Amen. Tozokana malamu. Amen. Et sa réalité so bikango. Amen. Vérité. Eza ke yo, eza vie na yo te. Amen. Et maintenant, tant que tout tanga Biblia. Sikoyo ntango totanga Biblia. J'ai trois choses que je vais partager. Naza makambo misato na kokabona tongo lelo. Eloko ya liboso. Le langage de la foi. Elobeli ya kondima. C'est parler et déclarer même sans avoir vu ni touché. Ezali koloba pe kotatola ata omoni to simbite. Est-ce que se comprend très bien? Amen. Le langage de la foi. Elobeli ya kondima. Le langage de la foi. Elobeli ya kondima. C'est parler. Ezali koloba. C'est déclarer. Ezali kotatola. Même si tu n'as rien vu. Ato monite. Même si tu n'as rien touché. Ato simbelo Mais tu kote. dois parler. Mais sengelo loba. Tu dois déclarer. Boye sengelo C'est tatola. pour ça que vous allez remarquer. Yango komona À ete. chaque fois quand je vous conduis dans la prière, Tango nyonso na tia j'ai kabina toujours osambela. le temps de vous dire, répétez des paroles après moi. Naza kaka na tango moko akoloba bo bande loba o na sima nanga po ete ngani ayebi. Si aujourd'hui je suis malade, Atali o naza kobela. Christ m'a déjà guéri. Yesu deja Alors, bikisanga. c'est de moi maintenant Ezali de ngai nde commencer à sikoyo proclamer la guérison. na banda kotatola lobiko na bomoi na nga. Na banda koloba Je suis guéri. boye na Je ne suis biki. pas malade. Nazali na maladi La te. parole de Dieu me dit Biblia elobi na nga que boye. toute personne, Makonto nyonso. pas le pasteur, O moba te papa te te. Évangéliste te. Docteur te. Prophète te. Bible nous dit, Biblia elobi toute personne moto nyonso. qui est en Jésus-Christ Oyo azali na Yesu n'est pas Masiya. sous la condamnation. Azali na bokangami Alors, te. c'est toi de regarder, Ezali yo moto c'est toi de okotala. faire le choix Yo moto okopona. d'accepter le Ikondima. malheur
malheur de ta famille. mabe ya libota na yo. Ça yo ya kondima, pasi ya libota na yo. Ou bien on dit maloba nzambe ya soloba. Amen. A soloba ke biso toza na kati na ye. Amen. Toza na kati ya pasité. Amen. Toza condamné te. Amen. Il suffit yo onimi ke ngai na uti na libota ya babola. Amen. Mais osebisa ngai na kati na yo toza babola te. Amen. Alors ngai grâce. Amen. Tatola que je ne suis pas condamné. Ngai nazali mokangami te. Je ne suis pas condamné. Ngai nazali mokangami te. Je ne suis pas condamné. Ngai nazali mokangami te. Soki bango bazali bakangami, ngai nazali mokangami te. Quand nous avons lu la Bible, boye tango totangi Biblia na mokanda ebande mokanda liboso tomoni ete Dieu a créé des choses. kolo asali biloko, Dieu a parlé. kolo alobi, Il a dit alobi boye quelque chose. eloko moko ezala Il y a la séparation. makambo On ekabwana, peut séparer des choses. tokabona Il a makambo, continué toujours à parler. abandi kaka Il koloba a dit mpe alobi que la boye terre produise des verdures, mabele boteloko, que des arbres produisent des fruits. banzete En botambuma produisant des fruits, na kobota na mais ça yango mbuma, puisse produire aussi ces fruits-là puissent produire aussi des semences aussi. bambuma wana mpe bota nkona oyo ekosala mbuma mosusu. Bibili ekomi koloba boye kolandisama kaka na yango. Amen. Et à la fin, la Bible me dit, Na suka biye lobi Dieu a vu kolo que amoni cela était. yango Mais ezali on malamu. arrive dans le deuxième verset, dans le deuxième chapitre. Me tokomi na mokanda ya Dans le mibale deuxième chapitre, la Bible me dit ceci. biye lobi boye Tout ce que Dieu avait dit, nyonso oyo nzambe alobaki na mokanda ebandeli, mokanda ya liboso yango wana esala eloko moko te esalamaki. Amen. j'aimerais te faire comprendre, Ndenge nasosolisa yo Dieu avait créé la terre, c'est par la foi. nzambe asalaki mokili na nzela ya kondima. Oui. Amen. Amen. Il a commencé à parler. Abandi En koloba arrivant dans le verset, dans le chapitre 2, na kokoma tata ya la Bible me mibale dit ceci. biye lobi boye Rien de tout ce que Dieu avait dit. eloko moko te oyo nzambe asala alobaki esalamaki te. Ebima. Ebimisa pe ba semence. Ebimisa ba fruit. Mais dans le chapitre 2, on nous dit que Nzambe eloko moko te salaki nini? Esalemaki te. Pourquoi? Parce que Nzambe ye moko salaki nini? Alobaki. Amen. Amen. En d'autres termes, Na lenge mosusu akoloba tososoli ete quand nous sommes ici sur la terre, tango tozali na nous mabele devons vivre par la foi. esengeli tobika na Même kondima si tu ne vois rien, ata moni eloko te continue toujours à déclarer. koba kaka na kotatola ndeko. La Bible me dit Bibi elobi na que nga nous sommes créés à l'image de Dieu. boye tosalami na elingi ya Si Dieu nzambe. fait des choses, Soki nzambe asala eloko yo mpo ozali na makoki ya et lui kosala par la foi, ye na nzela ya kondima alobi il a parlé. alobi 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 Ce n'est atatoli pas le temps de Dieu. oyo ezali ntango ya nzambe te, ezali ntango na yo ya kotatola na bomoi na yo, ezali ntango na yo ya kotatola na likambo wana ozali wana ozotala bomoi na yo ozoloba elobami ngai nakozala moto akozanga kobota te, esengelo moyi akozala kobota bomoi na yo, esengelo moyi asuka na bomoi na yo, esengelo moyi akozala mosala na bomoi na yo ata makambo ezosala te. Je ne suis pas pauvre. Amen. Je suis riche. Amen. Jésus-Christ. Amen. La parole de Dieu me dit Amen. toutes les choses. Nazala makambo nyonso kati na Yesu, tozali na makambo nyonso ata lelo na nango te, ata lelo bato babengani nga, ata lelo bato batiki nga, nayebi nazali na libota na Yesu, nazali na libota kati na Yesu. Et la Bible me dit, Bibi elobi ne t'inquiète de rien, frère Winner. komitungiselo kote ndeko De wine, rien, église la source de vie. komitungiselo kote litonga nzima bomoi na sakoli na tatoli yo ozali moto ozali mokila te yo okozwa. Il faut avoir la foi esengeli ozala kondima pour franchir la porte de ta saison. mpona kokota na matango na yo. Soki ozala kondima Sache bien te. que même ozosambela nde nini ekosimba te. Amen. Alléluia. Amen. La Bible me dit, elobi ndeko Nzambe azoloba. nkolo alobi Verset 2, frère Sigari bayebisi ngai. tata ya mibale ndeko sika balobi na nga. Eloko moko te, papa. Amen. Esalemi te. Amen. Pourquoi? Mpo nini? Mbula ebetamaki te. Mbula ebetaki te. Nzambe azomona réalité te. Amen.
Mais il y a Asomona déjà. Nzete bimi. Amen. Nzambe Asomona bambuma bimi. Amen. Nzambe Asomona déjà semence. Amen. Ta façon de voir les choses. Lolenge no akomoni la C'est ça qui likambo. va éclater la gloire de Dieu. Yango moto ekomoni sa kembo na nzambe na bomo na yo. Lolenge no ya kokota na likambo. Yango na ekomoni sa kembo ya nzambe. Bibile lo biboye. Oh, baso tambola. Abandi ko bisa Moïse. Amen. Yo ozangaki bakunda na nini na Egypte yo so linga oya kukunda biso awana na désert. Amen. Moïse a moni de gauche à droite. Kotoyo maloba, kotoyo bazoya na sima Egypte liboso mai. Amen. Ameki kotoyo ngomba. Bible ezobisa biso abaluki nzambe. Amen. Il a commencé à parler à Dieu. Amen. Nzambe yebisi ye, Amen. zete. Betango na nini? Na mai. La foi. Yebisi Kondima. la foi. Kondima. Tala ye loba na kondima. C'est la foi. Mulinga mnenge biso saka kondima. C'est la foi. Ezaka kondima. Qui est capable Ndeza na makoki de transporter. ya kozua moto. C'est la foi. Nde kondima eza makoki ya kobongola lisolo ya bomoi na yo. Selon moi, Kolanisa nanga je conclue en disant ceci. nasukisi ya koloba boye. La foi, Kondima, la foi, kondima c'est la monnaie ezali mbongo pour nous permettre d'acheter les choses au ciel. pona kosunga biso tosomba makambo likolo. Yoka. Ozo mona eloko wana oza nango posa. Amen. Tia kondima likolo nango. Amen. Lole kofongo ekopesa yango. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La Bible me dit c'est Ye lobi boye. quand nous lisons Genèse, Tant tozotambuka na ça ebandeli. semble les choses différentes. Ezosala makambo ya bokeseni. Semble avoir une contradiction. Ezosapela makambo moko ndeti elobami penza lolenge moko te. Ye lobi boye nzambe amoni Que toutes choses makambo nyonso qu'il faisait, nyonso banaye kosala était malamu. bon. Maintenant quand tokoyi olingo bana kopesa ngai réseau tant tokoyi na Genèse chapitre 2, oh moni pasteur ngai vi na ngai ezaka boy biso libota na zo bisa yo yo oza mutu ya libota na yo te. Amen. Oza mutu ya libota ya nzambe. Amen. Omoni makile so le kana kati ya nzoto na yo. Amen. Na Yesu Kristo. Amen. Wana zo bana matoi pour que ba voisin ba yokati. Amen. Makila na yo wana eza ya Yesu Kristo. Amen. Batu balobi ke na kati ya nzoto ya mutu azaka na 5 litres. Amen. Ya makila. Amen. Bible ezobisa ngai nyonso esopana ki pona yo na ngai. Amen. La Bible me dit par ce maîtrise Na nzela ya mapipi na ye me guérit. nde biso Il a tobikisamaki. été fouetté. Abetamaki. Il a été flagellé. Azaki bya Est-ce moto qu'il est malade akolembisaki ye eza moto moko Il y a azobela. quelqu'un qui est malade ce Moto moko azobela tongo lelo nalingi naloba na yo tu reçois la guérison. po etozwa lobiko On va pas demander des prophètes grâce. yango ekosenga mosakoli grâce ya te. Yango ekosenga bato bazokamba te. Toi tu crois au nom de Jésus. Yango ekosengela ndenge yo sondimela kombo na Biblia elobi nanga boye. nous a donné Apesi biso kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso bato nyonso oyo bakondima oyo bakondima bakobika bato nyonso oyo bakondima bakobika. Ezali mosakoli te, ezali mokambi te, ezali moyembi te, ezali moto te, me ezali moto nyonso. Si aux accourants, Atako osimaka machete soki ondimi Yesu obiki. yoka même si aux andoki ya ndeni Olokaka na butu mais soki kaka sikoyo ondimi Yesu. ngai napesi nzambe bomoi na ngai. Amen. Obiki. yoka vie na yo ezodépendre na maloba bato bazoloba. Amen. Ta vie ne dépend pas d'eux. Bomoi na yo esengela bango te. Ta vie Bomoi na ne yo dépend pas des résultats de l'hôpital. ezosengela te na makambo balobi na hôpital. De la foi que tu as Bomoi na yo en Jésus ezosengela na kondima opesi Et Yesu. si tu mets la foi, Boye soko otie tu verras kondima ces choses s'accomplir. okomona makambo ekokokisama. Jésus l'a dit à Marthe. Yesu alobi na Je ne Marke t'ai pas dit. nalobaki na yo C'est te la source de vie. letonga lisoba ya bomoi Je ne t'ai pas dit. nalobaki na bino Si te vous croyez, soki bondimi vous allez voir la gloire de Dieu. bokomona nkembo na Si nzambe tu crois, soki ondimi dans ce prière de na méditation, ntango oyo ya tu tuku verras mibale na la gloire moko de Dieu. okomona Tu verras nkembo la na gloire de nzambe Dieu. okomona nkembo na nzambe. La gloire de Dieu, Nkembo na ce n'est nzambe pas les affaires des autres personnes. eza na makambo ya bato mosusu te. La gloire de Dieu, Nkembo na nzambe. ezaka mpona bato bafandaka na Gombe te. Amen. Même yo na kinkone. Amen. Na ndaku na yo wana ya tolo. Amen. C'est possible obika nkembo ya Nzambe. Amen.
c'est possible. Amen. C'est possible, Amen. c'est possible, c'est possible. Amen. Je le décrète et déclare. Nasakoli na Que la tatoli. gloire de Dieu Boye kembo na nzambe mona yo. localisé Moïse. Lokola mona ki Que cette Mose. gloire te touche. Kembo wana Que si. cette gloire t'embrasse. Kembo wana Au nom puissant de soyo na Jésus-Christ. kombo na Yesu Masia. La gloire de Dieu Kembo na est nzambe. capable d'ouvrir des portes. Eza na makoki ya kofunga biso bikuku ekangamaki. Kembo na Est nzambe. capable de frayer le Eza na chemin. makoki ya kosala biso nzela pasi nzela ezalaki te. Atukoleki na ntango moko ya pasi. Makambo ekangamaki. Vécu dans la stagnité. Ofandi mingi na kati na pasi. Mais je le décrète et Na déclare. tatoli na tatoli. La qualité de prophète. Na Je me ntina tiens ya debout kozala mosako par na une voix telemi prophétique. na mongongo esakoli Elle écoute. lokolo eyoka mabele mpe tosa na se ya mabele mpe tosa oyo nyonso ezalaki ya yo mpo mpo na nkembo na nzambe na nkombo na Yesu Masiya. Par le nom puissant de Jésus. Amen. Hébreux chapitre 11, Hébreu mokapo na zomi na moko verset 1er. tata kotanga liboso yo lobi boye Oh, la foi, boye kondima c'est une ferme assurance. ezali mpenza Les kondima moko ya choses qu'on makasi espère. makambo oyo tozondima ekosalama ata tomoni te Choses qu'on espère. makambo oyo tozondima ekosalama ata tomoni te. L'espérance, c'est quelque chose qui va venir demain. Amen. Je dis toujours ceci. L'espérance, c'est donc c'est l'essence de la foi. ezali lolenge ya kondima Et c'est l'essence. sens lolenge ezali carburant ya kondima. Amen. Tangu yo ozana eliki ya te. Yebango malamu ke lobi na yo kozala malamu te. Amen. Tozoko na malamu. Amen. Mutu nyonso ozalaka na eliki. Amen. Donc toute personne qui espère, moto nyonso tu aza na elikia c'est toute personne qui est fatiguée de sa vie d'hier. ezali moto nyonso oyo alembi bomoi na ye lelo Pour vivre la gloire de Dieu dans ta mpo vie, na kobika ke mwa nzambe tu bomoi na dois yo être fatigué de ta vie d'hier. esengeli olemba bomoi na yo alobi Tu dois abandonner ta vie d'hier. esengeli otika bomoi na yo alobi Et quand tu seras fatigué, ntango okolemba tu vas yango mettre toutes tes pensées. okotia makanisi na yo nyonso Une okondima ete démonstration de celle qu'on ne voit pas. makambo moko oyo ezosalama tozomona Une te démonstration. Ozo démontrer makambo oyo ozo monate. amen Tozoko na malamu. amen Quand on parle de la démonstration, Donc- c'est faire montrer kolakisa des choses oyo ezati. kolakisa makambo oyo ezomonana te Mais je vais te poser la question. me nangi natuna motuna Qu'est-ce qui te dérange ce matin? nini etungisaka yo na ntongo ya lelo Qu'est-ce qui dérange ta vie? nini ezotungisa bomoi na yo Lorsque tu appelles par la foi ntango les choses qui n'existaient pas, okotia kondima ça va exister. makambo oyo ebandaki kozala te kozala. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a besoin de faire appel à quelque chose? ezali na moto azali na posa ya kobenga eloko moko Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a la foi? ezali na moto wana kondima Il y a quelqu'un qui a la foi. moto wana kondima azali. Nazopesa yo 30 secondes benga oyo nyonso olingi kobenga na kombo na Yesu. Allez, benga ngo. Amen. Benga ngo, benga ngo. Soki omatata mongongo déranger voisin na yo benga ngo. Amen. Benga yango, benga yango. C'est ça la foi. Amen. eya na nzela na yo Toza na cours moko eza pratique. soki eza lobiko eya na nzela na yo likambo wana ezotungisa yo benga yango na nzela ya losambo kondima oza nango nzambe akosala ye tozwa. Est-ce qu'il y a quelque chose qui manque dans ta vie? ezali eloko moko ezozanga na bomoi na yo Regarde cette chose et fais appel à cette chose. tala eloko wana ye benga yango Appelle cette chose. benga eloko wana Appelez la chose. benga eloko wana Si c'est la santé, soki si ezali c'est la stabilité, soki ezali si sante c'est to les finances, kozala mpenza to si c'est mbongo le travail, to mosala si c'est la santé familiale, to ezali sante ya appelle, libota appelle, appelle. benga yango eya benga yango na nzela ya kondima La foi, c'est une ferme assurance. yango ezali kondima moko ya makasi La foi, c'est une ferme assurance. kondima moko mpenza ya makasi La foi, c'est une ferme assurance. kondima moko ya Des makasi choses qu'on espère, makambo oyo tozondima ete kosalama. qui n'existent pas. Amen. Est-ce que tu peux parler comme Dieu? koyo koloba lokola Il y nzambe a des choses qui n'étaient pas là. loba na nzambe makambo oyo ozomonaka esengeli ezala benga yango ya Par le nom de Jésus. na kombo na Yesu Masiya. La Bible nous parle de l'histoire d'Abraham. biolobi na biso na lisolo ya balama La Bible nous dit ceci. biolobi na biso boye Abraham, là où lui il était,
Dieu lui a appelé. Il lui a dit, tu seras grand. Tu seras qui? Grand. Hein? Amen. Okozala papa yabana. Ebele, yabiko lebele. Bima kende sika nazo tinda yo. Amen. Abraham akindaki azo kende. Et c'est ça notre deuxième sous-point. Le deuxième sous-point c'est l'homme a le pouvoir de faire et de défaire. Moto azali na nguya ya kosala pe ya kosalisa. Défaire. Azali na nguya ya kosala. En d'autres termes, kobebisa meza, kobebisa te. Ah, ok. Donc je suis en train de faire quelque chose. Na bebisi yango lisusu. Amen. Abraham, il avait la possibilité. Bala mazaki na makoki. Abraham, c'est toi et moi aujourd'hui. Abraham ezali ngai na yo Il y a la lelo. promesse de Dieu. Ozali na bilaka ya Nzambe. S'il y a la promesse de Dieu. Ozali na bilaka ya Dieu Nzambe. t'a dit. Kola lobi na yo. Abandonner l'impudicité. Tika masumu. Abandonner ces papas-là. Tika tata na Cet mukolo. homme marié. Azali moto esi abala. Abandonner ces vies-là. Tika bomo wana. Moi, je vais te prendre en charge. Engai na kozwa mokumba. Commence à dire à Dieu. Yo bali koloba Nzambe. Je vais faire comme Abana. Kona kosa ndenge nini bana nga bakolia ndenge nini. Amen. Nangina yo ba yo Soki Nzambe abengi yo. Problème wana akobika italiote. Amen. Amen. L'homme moto a le pouvoir azana makoki ya kosala pe ya kobebisa o asali. Là nous sommes dans Genèse chapitre 5. Wana tozali na Genèse mokapona 28 à 29. mitano tata ya kotanga ya tukumi bale na mwambe. Avant nous avons vu que yambo liboso tomonaki ete par le péché na nzela masumu à travers Adam na nzela Adamu et le jardin d'Éden était maudit. Jardin ya Edene yango elizaki na bilaka mabe. Et la Bible mabe. nous dit dans le Nouveau Testament. Bible lobi na buku na biso ya À sika travers un seul homme na nzela moto moko le monde a été maudit. mokili yango elakela Et maki c'est à mabe. travers un seul homme Na nzela moto moko que le monde a été béni et restauré. mokili pambola maki pe bandela maki lisusu ya sika. Na ina loba molima bisika ozali. Tu es capable de changer le parcours de l'histoire de ta famille. Ozali na makoki ya kobongola penza etamboli ya libota na Tu yo. es capable de tout transformer dans ta famille. Ozali na makoki ya kobongola nyonso na libota na On nous yo. a enseigné, le frère Etienne nous a parlé. Balakisaki biso ndeko sako alobaki na biso mama Sylvie abandelaki kaka mokanda wana ndeko wine abetaki biso lisolo ya Mose. Tu vas comprendre. Okososo ete Moïse lui avait jeté. Mose yo babwakaki En lui jetant. babwaki Parce ye qu'il avait l'appel de Dieu. po ete azalaki na ebengeli ya Il s'est retrouvé Nzambe dans la maison de Pharaon. ayeke komimona na ndako ya J'aimerais Farao. te dire, Nangi naloba na tu yo n'avais pas choisi d'être né dans une famille pauvre. yo moko osengaki tobotama na libota ya Tu n'avais babola. pas choisi d'être né dans une famille où il y a des sorciers. Osengaki tobotama na libota oyo eza bandoki. Accepter ta famille comme ils sont. Ndima libota na lolenge ezali. Aimer ta famille comme ils sont. Linga libota na lolenge ezali. Si toi tu meurs pauvre, Soki okufi mobola ton problème. yango ezali likambo na yo. Ce n'est pas ton problème. Ezali likambo na yo te. Ta famille, il y a toujours des gens qui dépendent des autres. Po ete na libota no ezaka na bato bazosengela na bato. Wana ezali likambo na Toi yo. aussi tu vas commencer à dépendre aussi avec les autres. Tango yo po okobanda kosengela ka epai ya bato. Première des choses. Eloko ya liboso, Deuxième des choses. eloko ya mibale. Les noms que vous donnez aussi à vos enfants, Kombo oyo bopesaki bana na ça bino. compte aussi Yango pe penza ezalaka pour motuya expérimenter la gloire de Dieu dans la vie de mpo na kobika nkembo ya Nzambe na bomo ya moto. parents sont là. Baboti baza wana. Yo ozoyoka kombo, oyo bapesika kombo, yo pe olingi oyo pesaka kombo wana. Amen. Yo ebi signification kombo ozopesa mwana na yo. Amen. Oh, ye asaka ndoi na sopesa. C'est très bien. Amen. Ye ebi signification kombo na ye. Amen. Tina ya kombo ezali nini? Oh, ye asakoko winner asakoko na ye. Amen. Leto suita kombo winner to pesi ye. Signification kombo winner. Tina ya kombo ya wine yo yebi yango. Je te pose la question. Na tuni yo motuna. Azotuna yo. Amen. Azokate. Azoyoka. Bon, signification ya kombo na yo wana yo olati. Oyebi signification ya kombo wana. Amen. Tina ya kombo na yo. Soki oyebi yango te, kende kotuna libota na yo. Amen. Eza eloko moko ya motuya. Ya motuya Même si penza. na tokosambela awa nde nini. Mais soki olatika kombo ya mabe, yeba ngo malamu ke makambo toujours ya mabe komanda kolanda yo. Amen. Yo mama ozopesaka mwana ka epinzoli. Pinzoli. Kolela na kolela. Kolela. Amen. Soki ozana bakombo ya bongo, bakombo ya pasi, change bakombo wana. Amen.
Change ces noms. Bakombo wana famille na bino wana yo yebi. Bongola bakombo wana. Bakombo wa mulai. Oh, ezaka kombo ezaka tribu, il faut ka topesa. Il faut ka topesa yo bana na yo baza différent na bana bango. Baza bokeseni bana na yo. Bango kombo ya malamu ya kopesa bango. Amen. Oyo kombo yo moko yebi nini? Signification kombo wana. Amen. Et dans Genèse, na mokanda bandeli, le verset 5, la Bible nous dit ceci, que le père, Tata, qui est le mec, le mec, la Bible nous dit, quand il était atteint de 182 ans, il a engendré un fils et il lui a donné le nom de Noé. Noé signifie celui-ci qu'on nous consolera de nos fatigues. Amen. La signification de Noé. Amen. Si vous êtes convaincu, mais autre kotanga a on est bazoloba. Amen. Noé signification na ngweza. Noé la kisi boye. Et kolongole la biso nini? Babulembu. Amen. Fatigue, bapasi. Bapasi. Et du travail pénible de nos mains provenant de cette terre que l'Éternel avait maudite. Amen. J'aimerais te dire. Nangena bayo. Ngonga ozwaka mwana bébé. Yebango malamu ki mwana wana akomaka awa na mokili azana musala il faut asala. Amen. Amen. Alors yo mama uzaka na munoko ya kopola ya kofinga bana na yo. Tika munoko wana kangango. Amen. Je suis très sérieux avec ça. Amen. Amen. Yo uzaka moyibi tale longi na ye. Moyibi fa quoi? Même si azo yibate. Akokoma moyibi. Molimo wana yo mama na ye ozana maloba koloba likolo mwana na yo. Amen. Tozolanda yo oza mama osambelaka. Oza papa mukamina église. To avancer mo muke oteyaka. Metango uzobimisa maloba na ndaku na yo. Maloba mabe. Ti mwana so fanda so mwana kengai na sa pamba na za mutu malonga ti. Amen. Mais j'aimerais te dire maman, oza capable ya kobongisa makambo wana nyoso likola via bana na yo. Amen. Na shuke yo. Amen. Eza devoir na zo pesa baboti. Yo obeti saki mwana na yo mabaku kende ko senge bolimbisi. Amen. Amen. Papa lui bayo kite. Amen. Kende ko senga bana na yo bolimbisi. Osonga ndako ebisa. Mwana na ngai na sengi yo olimbisa ngai. Bana osomona ke kosimba te meshe mele. Akiti. Amen. Kembo na kati ya vina yo na kati ya via bana na yo. Amen. Bisu kotoyo batu mwindu nde tozaka na mentalité wana. Permettez entre parenthèses eza buzoba. Soki olandi mindele abeti mwana ima baku asenga ka bolimbisi. Ça va demander quoi? Eza senga mwana na yo bolimbisi, ozo valoriser ye. Azomona ke ye asaya mutuya na nde yango wana omona kabana na yo ba considérer ka yo te, mais bazo considérer mama voisine. Amen. Eza te frère yo so obuti. Tozoka na malamu. Omona pourquoi bana na yo balinga ka yo makasi te. Ba considérer ka yo te mwana na yo azozwa zemi mais azokende kobetela ngo lisolo. Yo mama ndako yebi makambo wana te. Kana linga bana nga makasi mais bana yo balinga ka yo te parce que ofinga ka bango. Oyebisa ka bango mabe. Changer maloba na yo yo moboti ozesika oyo. Kolinga mwana ezaka koyebisa ekanga na lingaka. Ezako sombele elamba te mais kolinga mwana ezako pesa ye toli ya malamu. Et ça, ça va falloir. Combien de fois yo aussi obisi mwana na yo merci. Basa wa gabuti wana. Mwana na yo auti kotokela yo mai oyebisi ka merci. So yo za wa donc za kasoni. Église mobimba. Oyebisi ta mwana na ta merci. Eza droit na ngai, eza droit na yo te. Eza faveur ya zo salila yo. Bakuru na wana bafinga ka mama na bango. Yo mwana na yo finga ka yo te. Oyebisi ta nzambe merci pona mwana wana te. Mais yo kaka ngana lingaka ka frère Shigale yazaka mwana malamu yo sana bana na ndaku na yote omona ka bolamu ya bana na yo na ndaku te yebisa mwana na yo nini omoni ngana soleka mwana yazaka bogare osana mibali na ndaku na yote. Combien de fois aussi apprécié na solo beza makambu ya solo même si bozo seka mais c'est très capital. Pourquoi na so tuno mutuna yo moko omituna pourquoi bana na yo
babete la kayo lisolo ya vie na bangote. Mais soki otuni kaka voisin, maman voisine, akoyebisa yo histoire nyonso mwana na yo. Na yo la kana ndako moko. Pourquoi? Parce que somo na maman wana azo apprécier mwana na yo, azo tinda ye, azo bise mo merci. Er mosusu aye abo apesi moi ta moi 1000 francs moi 2000. Mais yo na ko kabela ta bana na yo, ko kabela bangote. C'est très capital message on a so pesa na tongo yo. Ozana posa obika kembo ya nzambe na libota na yo. Yeba ko senga bolimbisi epa ya bana na yo. Yeba ko apprécier bana na yo. Yeba ko considérer bango. Mwana ya libanda akoki ko sala mutu ya mutu ya koleka mwana ya ndako na yote. Oh, ai omoni frère winner ngai bana ngaba saka mayele te. Mama ya zoba. Kusanga mayele permettez terme na biki nazo déplacer langage mais permettez terme. Mama ya mayele jamais akoki ko kende libanda akende koloba. Omoni soki makambu ya ndako bani ko bima libanda seke bolingo za na kati ya ndako wana te. Soka na malamu. Omoni awo lokona ngana za. Naza kana biloko moko ya mabe na kati na ngai. Mukolo mutu ya libanda bani ko yoka ngo seke yo bolinga ngai lisusu te. Wana wakimi mbala moko. Soki za voisin amen. Yayo amen bimakati. Soka na malamu. Makambu ya ndaku na bino, makambu ya eklezia na biso ifuti kaka awa. Soki bimili banda, seki bolingo, eza na katikati. Alors tongu yo soki ne kobeta, ah winner. Ngai bana na ngai oyo. Nazo regrete pourquoi na bota ki bango. Yo osala ki nini pour que bota bana wana. Combien de personnes basa na mbeto à l'hôpital, baso bota bango bakufi na mwana kufi akei. Mais pourquoi yo tika ki na bomo? C'est parce que yo osana mission à accomplir awa na samokili. C'est parce que moi na wana azana mission ya kokokisa awa na mokili. Alors ça c'est que yo changer maloba na yo lobaka likolo mwana na yo. Yo mwana linga baboti na yo. Oh garçon mo kalingi yo na lingi na yepa na bino. Bisa tofana ka na bibo. Bofana ka na kinkoli. Na ndako na bino atole wana. Mema yekuna garçon wana. Mukolo akoyeba bolingo na usila. Bolingo bakela kango likolo ya lukuta te. Na solo bela likolo ka kembo na bimika na matea na ngai te nazaka na kati. Tsoka na malamu. Linga baboti na yo lolenge baza. Moboti na yo azakoka linga ebongo. Moboti na ngai asa moboti na yo te même si asa na mbongo. Yo kaka toyebi kaka oza orphelin oza orpheline. Nakosi nazokosa zoka nde oza na baboti na yo oza pe na nini babimi nazoka bango nazoka azali moboti na yo azali papa aza mama aza mais awa na église soyeba oza nani orphelin. Pourquoi? Parce que bango baza babola. OK. Papa na yo aza fou aza liboma linga ebongo aza papa na yo. Amen. Yo no sala ke liboma Te. Ozana makoki ko changer ke liboma na ye Te. linga ebongo. Amen. Oh bango basana loko moko te mena omoni frère moko azoleka yebi ya déficit mutuka yope omoni mutuka okalisi boso kosa na bino mais mukolo ko ba vérité osiko mina zemi bakimi yo. Amen. Poids. Lelo eza pasi batu babika kembo parce que lukuta etondi makasi. Amen. Linga libota na yo lolenge baza. Amen. Baza na kati ya pasi baza baboti na yo. O ngai na linga ka bato bazaka na mbongo. Kende kuna bato baza na mbongo. Bato a chando. Yepa na bino eza wapi? Biso tofana kana gombe. Kinkole yo kusala nini? Oh nazai pa ya koko. Zoka ndi sepa na bango. Omoni koko na biso alinga ka bato bakoma pa na biso te. Soki oyebi ke na komi pa na bino na koseka yo ndio zo sala nini? Ozo bomba. Linga ndaku na bino. Linga yango. Linga célibataire oza awo bokoma na bandaku ya basheri na bino même na butu bokoma boye baso bafana ka kuna. Amen. Amen. Et la Bible nous dit Yelobi Noé on lui a donné les noms. Noa pese kombo. À travers ces noms là. Na nzela ya kombo wana. Enlever la fatigue. Yango ekolongola bolembo. Donc
enlever la malédiction. Yango ekolongola bilakeli mabe. Dans le monde spirituel, Na mokili ya molimo, le langage parle beaucoup. elobeli elobaka mingi. Dans le monde spirituel, Na mokili ya molimo, c'est parole contre parole. eza maloba likolo ya maloba. On nous a maudit par la parole. Balakeli biso na Mais nzela ya toi aussi, tu vas maloba. enlever cette malédiction par la parole. Yo po kobongola bilakeli mabe na nzela ya maloba. Amen. Troisième des choses, Loka msato pour finir, pona kosukisa après savoir concis dans la pensée, sima penza ya kokota likanisi. Ya kokotisa likanisi. likanisi. Iloko mibale kotsa kosala. Proclamer maintenant. Loba sikoyo. Commence à proclamer. Banda Et quand tu koloba. vas proclamer, Etango koloba. entre en action. Kota penza na Quand esalelo. tu vas commencer à faire des choses. Tango kobala kosala La Bible likambo. nous dit, Biolobi Marc, chapitre 16, le verset 2. na marke mokapo na zomi na motoba ezaki na basi. Ils étaient partis au sépulcre de Jésus. O bakendaki na kunda Ils Yesu. ont commencé à se dire en elles-mêmes, Babandi koloba ya kati na bango moko. qui va nous rouler cette grande pierre? Nani penza kolongola libanga wa monene? Nani akolongola ya biso libanga wa Quand il y a monene? ça dans tes pensées, Tango za nango na muntu na yo. libota na biso mutu atangaki te. Na famille na biso mutu ya mayele asalaka te. Amen. Balobaki koko na biso alobaki ke na kati ya famille na biso mutu akosomba mutu kaza te. Amen. Tangu yo pe maloba on ekoti na mutema na yo. Yo banda ko changer yango. Amen. Banda ko loba ngai makambo eza na kati na ngai te. Amen. Tango lobi bongo banda mena ko proclamer banda ko loba. Tatola yango. Annuler condamnation nyoso. Maloba nyoso balobaki échec. Oh bino il faut beaucoup faka na âge à 45 ans. La Bible nous dit. Yo lobi. Kufa na 120 ans. Amen. Amen. Santé wana tension wana ezoya banda koloba na tension wana. Ngai tension ekoboma ngai te. Amen. Na kolemba na vie nde na décider lokola Simon alobaki. Le roi Simon. Pesa ngai na pema na kimia. Amen. Na moni pe na pema. Avant okufa, il faut obika maloba nyoso nzambe alobaki lokola vie na yo. Amen. Alors il faut concevoir yango na mutu. Esengelo fandisa na mutu. Guérison. Amen. Otala mbongo. Amen. Otala société na yo. Amen. Otala façon ozofanda na bureau na yo wana ozongisa kiti na yo boye. Amen. Banda kotatola yango. Même si nazoteka makala lelo na kozala entrepreneur munene. Amen. Fournisseur ya makala na Kinshasa. Amen. Nazoteka mikate na kozala na boulangerie munene ya Amen. koteka ka mikate awa na Kinshasa. Amen. Ozotatola yango. Amen. Après kotatola yango. Nasima ya kotatola eloko ya misato. Okene mena bani kosala. Amen. Sala. Au concevoir. Ozwi. Otie na moto ke naza moto ya monene. Amen. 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 Deuxième des choses. Lorembale. Bani kotatola. Otala bani ba blocage ezali boso na yote. Basi wana ba mona ki libanga. Me ba bosa na ki ketango ba kotatola. Je m'aimerais te dire. Nangalo ba yo. Comment est-ce que ça va se faire? Likambo oyo ezali lolenge nini ekosala metali yote. Wana etali nzambe. C'est l'initiative de commencer à faire quelque chose. Yo soka mokano ya kosala eloko ya kobanda eloko. Soki eza kokende kosenga musala lobi eza lendi. Kende kosenga musala. Amen. Soki eza koteka ozana mwa mbongo mwa muke. Na so pambola mbongo na yo wana. Amen. Kende kobanda koteka. Amen. Soki eza makala. Soki eza nguba. Kende koteka. Soki eza opi. Kende koteka. Na tango kobanda. Nzambe akofongola lola. Pe makamu na yo koyeba kobika kemo ya Nzambe. Parole du Seigneur. Amen. Acclamez pour la gloire de Dieu. Oza kote